La musique a aucun à maman étoile. Tozo filmé hier yo mukolo masolo balobi mibali abonné to luka na communauté asaleli madame surprise is a good man. Yeah. To préparer ka ndenge ezalaka. As you can see guys, preparation is akinde boy. Empty space. More words. Moi, ouais, des amis que voilà, et là, les journées, c'est trois à madame. Voilà, maman Blanche, j'aime beaucoup, ma femme. Donc, moi, parce que les Sleepless Night, les qui, Bacha, Banini. Et puis, voilà, donc, Kalaté, ma femme. Thank you. Donc, en tout cas, thank you pour la bino, pour l'organisation. Yep. Voilà, si tu as un atelier en Munda, c'est la place. Après, et bon, ma Kalaté. Et puis, voilà. Kalaté. Ma Blanche, mon nez, oui, bah quitter, mais t'as la surprise à bout. Donc, tu as déjà paniqué. Oui, ok. Donc, bah, la boue, il faut que bon, bah, il faut aussi, bah, bien. Donc, c'est bon, merci à suivre. Maman, t'as la gâteau préparé surprise. Oui, éviter. Mais, au CP, la nègre zabou. Par bien, Anita m'a vu ta show. Tu as organisé un birthday surprise. Il y a maman Blanche Panzou, madame ya, papa Ben Panzou. Alors, qui t'était yépé à rotika la bouité, il faut assaler la moitié naïe surprise. Donc, nous avons toujours pour ça. Asina lambi bilo mususu. Bilo mususu pétano à l'olambo. Na la kisabino. Quand on le bagi te biso to lamba ka to organiza ka to sala ka nyonso. So un mot na la kisabino pe libanda 37 chami. Kala te to banda pe décoration. To sala nyonso. Donc boya ebele so ibozo ni ba help. So ibozo ni ko to aider bino na ko organiser. So ibozo ni musique, bozo ni anything ata ko lamba. Ojoro ba kozano na place na yo biso to ko sale yo makambo nyonso ofuti na mbongo na yo anenge sala kache Anita Mavita show donc olingi bino mingi à suivre journée za mulai to bana ocha bandambu poko mona ndenge tozo tenir na journal lelo. Merci. Boss abonné toujours na Anita Mavita show. OK, pour la boss elle va préparer musique. Bozo mona. Donc, toujours pour Misakaka. Oh, il y a ce point à Blanche. Elle dit Blanche. Tant qu'on on les a Blanche, donc elle a qui c'est nini? Blanchisserie. Elle a qui c'est que pembe. Oh, sentir n'est comme quoi. Tant au tout ça la musala, tout ça là. Bon, sentir décoration biso moko. Donc, bon, moi, il n'est changé. From top. Ba mine des ali au mona donc komi boy so botali from before na nenge komi changement total donc musala ezo kende bien ba camion ezo kende bien à suivre ba bi mogosomi ya kos Anita Mavita show abonnez-vous massivement. Thank you. Sala yango. Massivement tous à lebele, tu vas à lebele. Bon passivement. Pour la bosse au lobini. C'est ça quand bon mon là attends tout les autres là ba solo. C'est la concentration ba nini donc on sentir que moi tu tricicline les autres quoi. OK, toko ça suivre.
Wani rugby na filea. Kwa sio kama mera lotogo. Bundles were good with hair. Yeah, you can change their photos. Mama Blanche, ensuite, je vais m'abonner le Kerala par C'est comme ça, hein? Et puis photo tient on a YouTube. How many Congolese women are you bringing? Say free. Why only free? Parlez là bas congolais bas Nigeria. I mean, why only free? Ah boy sister. Babi yoyo hein. Ah et pas yoyo ndeza boy. Donc ba pesi na banda la free. Wana bakomi kombo ne? Bakomi Yo boutique. Wow. Donc ba he banda boy on to luka na community. Mama tolingi. Boy.
Quel joli petit. Et Sidi Bois, et Sidi Massolodi. Bouenda Salami. I need all the children to come in the car. All the children, there are so many of them. It's a cake time. No, there are so many of I them. want all the children to come in the garden, please. Parents, can you send the child over? Happy birthday to you. Happy birthday, dear Flash. Oh, two. Happy birthday to you. Again. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to Flash. Happy birthday to you.
boyemba lisusu yango bataki twadi baza awa te batakoro laki twadi boyemba lisusu. More money. More life, more money, more money, more money. Bometele mabongo Amen, more money, more money. ava basi ya mingi balula mbongo koleka mekako bometele mabongo ya eza na posa bamama étoile botambusa mabongo bana balia keke bakekolala bapapa babina chakoli potance. Merci. Laisse gâteau, laisse gâteau, laisse. Toke, laisse gâteau, laisse. Yango. Yo pe laisse. Yo pas laisse. Pesa bisou, pesa. Pesa bisou, pesa. Pesa bisou. Cake was nice. Cake box, I think. Cake box. But cake again, you're fresh. Mokile monanga yuma. Bolingo yaza nango, bolingo yo bana na yo baza nango, bolingo ba petite sœur na yo aza nango, oyo auti musika ye. Bolingo ba semeki na yo baza nango, bolingo ba camarade na yo baza nango pona yo. Bolingo o ba tunyoso yo yebi, o moni awa qui se sont déplacés baya bala kisa yo bolingo. Donc ça ba te belete ba sala on surprise. Ya ibe tu futu tira ngeya. Ça me dit que ça la bête, ba za baliko italiano. Ça ka yao. Tu me futu tira ngeya. Donc cela veut dire que tu zoge c'est liopé. Alors moni ba tunyoso ba awa c'est pour te remercier dans ma communion oyo yozo sala. Et vous a recommandé ozo s'occuper na bana bien, ozo s'occuper na ben et bien tala ba paquet nyoso. Tant na eki bala yo, tant na eki bala yo, pourquoi na kana bala na kibu? Tant na eki bala yo, en fait, hier dès avant que na mariage na ngai na my beautiful wife wazalia mama no. Donc hier Ben dem tavana na kiti ya arabasa ngai na Kinshasa. Alors tant ye azobala albina ngabo no veille pour vendre ngavite ngana ko vendre sinon il faut petit nous sous vendre sinon donc toujours qui petit na biso sous vendre là. Donc Maman Blanche tozala kini na Kinshasa ben atinda ngavie kena kin nazana momina ngai otala soki ndenge ana kena na kin nakutana na ye na kena na kin nakutani na ye tango na baza kobinga na kopo mobo alors na kopo kalisteraki na kena vanda na mona ye aki vrai chéri azakaka ezali kabali c'est tout le temps vrai chéri il y a BBC vous comprenez vrai chéri c'est toujours vrai chéri un vrai chéri gars alors il Nathalie premier jour tukutana kina yeye azaliawa ndemweza ko trembler parce que yiki oyo na yakutana naye soki na BBC moyena kede kutana na Joana exactly na yese kesa ni na lambela ngai na dieta bozoya soki kaka Damas na weza bien te kokolo ipoza na kati na alors lambaki na damaki na ibisi eloni fasala on a eu ça qui est alors dès que pensela tala lelo bazaliao ma petit bakola c'est une histoire na kitoko
Karata lelo agana demi. Amen. Très fort. Amen. Maman, bato baligio, yango balakisio sikoyo de balakisio. Donc moi les loba moké pour na yo, mais pour na yo, moi aussi. Amen. Donc merci beaucoup. Matondo Abel nyonso bana matadi. Merci asante sana. Twasakidina na batu nyonso na bino nyonso. Thank you so much for coming. I can't believe it. Mibala bonne to linga bona communauté makasi. Yes, en tout cas, merci beaucoup vraiment. Comprenez son émotion. Comprenez son émotion. Vraiment avant. Wana Isayo. Je suis désolé wa, tu sepela, tu pour ayo, tu omela, tu olia, tu obina, tu opagala extra. En tout cas, bonne fête à tout le monde. Merci ma maman on peut organiser une surprise oyo. Ba ndeko nanga, ba sœur nanga, ba collègue nanga. En tout cas, merci beaucoup Anita, Claudia. Vraiment, l'andimaïté quoi, l'andimaïté. Thank you so much. That's all right. Depuis ba salon, venir en tout cas. Merci beaucoup. Mais la comprendre, mais n'est beau titre non bon. Merci beaucoup. Eza bisote mtosali yango bisote your husband. Te maman tu ndo kosa yo. Bon nyoso tu husband no mtasali yango bisote. Toko bugena moi. OK, donc ça va payer to stock cruiser mais on a damaité avant la yakoto. Na bolaga que non na yata bena yakoto. Donc Damas et puis c'est fini quoi. On va prendre un petit micro. Merci beaucoup. Balobi sikoyo ekomi ntango ya kolia. Merci. Tout le corps. Président qui Tokanga cuisine. Balongwa. Amen. My beautiful sister, we got you. Merci Bachika.
Malgré que la laine ne l'a sauté quoi. Je rappelle que c'est la Ramuta Bolingo Boy. Oh mon Dieu. Voilà, vous filmez par mon petit maman à RTNC. Merci Roger. Anita Mavita, je retourne. Kiago di. Oh Béatrice. Voilà, on est ensemble. Alita Mavita hii motema ya bino mambo silisa. Voilà, merci beaucoup Balobi Colette Bakuna. Voilà, merci. Alors, on va profiter sur le yagi na moi tu as pas. Voilà, bien que ça esa éducation. Mibala abonné tolinga bana communauté. Te ba mingi te. Sofa ba mibale na yote, yo na boto te. Sofa ba ni mama ne ko boto yo koti. C'est bon. Mama Bébé alors, bisous, yaki na moi eloko profiter ya moi pesa moi eloko ataka félicitations moi happy birthday mami chanora oh bene bapesa planche moi si ya boya choko balobi babetela mamota mabongo mabongo osimbuke mabongo bakumashe mabongo oh papi kola balobi kola ya bapapigo papi ya bapepe olina bango balete pego papi pepe balobi tani nzoko zala mafuta bolingo ndeko oh Blanche mama Blanche aïe balobi mama Blanche Voilà yone le best quoi. Obi soki basale yo fete ya surprise te kwa swani sai na butu ya lelo. Swani sai na butu ya lelo di.
sikoyo apres bango tokobeta barumba mosusu tokota na piste Mama Blanche, voilà, on va mettre la maman ici, ma pauvre, s'il vous plaît. Voilà moi, maman. balete ya boto olinga mwana communauté makasi bazongisela yango bashifla bone tolingo na communauté makasi fungoli motema mulesopani nsima na yo makanisi ekomekokenga yo nakomi te ye nakomi te makolela lokasa lolaka na pela mobala te ya coko te mobala pembe ya naturel ya pembe ayebisa ya boye bazwa lokasa lolaka na pela bolingo ya Gucci balobi ata sukoli yo olata nini di ata sukoli yo olata nini yo kreda bashiga
balobi ata basukoli bakolata nini di ngai mbote ngai nandimi ekomi lisusu tobina na yo mama Blanche na miziki okenga na boya te wana mama Etoile oye Sanga na kontreta naza na posa na mona bino lobina s'il vous plaît tosepelisa mama Blanche bamama kolesalamaka mingi te basilikias beste ya kolezalaka te nayona mobile na yo Anita Mavita
Job center. That's the reality. Donnez-la au fort, Jésus. Il y a Jésus. Jésus de beauté, Jésus de santé. Ok, ma famille, bon, on y fait ceci, c'est quoi dans ma tombe,
tosala clean lelo tuna deep cleaning please mozwa ntina flow botande ndako ekomi ti likolo ya bacongete basalite nyonso tukoyo petit moto donc nyonso oyo tozokomba yango tozolonga basalite nyonso tukoyo ndako mobimba oyo tozobongisa yango ndenge ezalaki tozosokola omoni fete eleki tona te kitoko bitumba te desordre te zuwa te eloko te donc fete eleki kitoko makasi yango mpo kosalela basi babef te mpo tala kaka ben asaleli mama mwasi na ye somo ale eleki très kitoko et puis donc tolobaki bomoni tozwi mpe kaka kilia mosusu kaka na fete wana moye toloba eza te mais toa na deuxième booking mpo tozosalela su motu mosusu Alléluia. moni moye toloba Angel, stop. Teamwork, boy. Nabana na biso. Twist non ampoule. Faut l'on l'ampoule fait ça. Ah, quand on a fait ma ose. Yeah. How to do it? No, to do it! Oh! Okay. Look, do like this. Take this off. Ma, come and take this. Come along like this one. Angel, stop. Look. Go do it then. So where do we put the ampoule? The ampoule one, put on somewhere on the floor. Do one of these. Daddy, how to do it? Too short. Inside. You know what to do. It goes two inside, yeah? Two inside. Two. Look, 1, 2. You short. One. It goes two in. First, Angel, you don't need to grab it. En tout cas, merci mingi na zoni vraiment na yo pesa ba merci na surprise party na ngai ndenge niki birthday surprise na ngai na zo pesa merci mingi na papa bana na nga mon cœur molonga na ngai belle panzu pour na temps oyo azwi pasalela ngai loko oyo en tout cas il a kisi vraiment bolingo makasi asepeli ba bisous à trop na belle panzu merci beaucoup. Et puis, la petite merci à l'organisatrice de la fête où on peut réussir. Nous avons Anita, ma vie à chaud, nous avons Claudia Kiakou. Nous devons tout passer du marambon. Dating à pour moi, le mot, on ne comprend même pas. Quel est la gauche, quel est la droite, donc betting aïe. Tu n'as pas retrouvé la place à fête. Donc, non. La personne merci mille pour la qui c'est vraiment. Bolingo bazana ngo balakisi dédication bazana ngo na musala na bango basali yango vraiment kitoko merci na ba famille tant na ye na kuti tout le monde bazalaki wana papa Kulutu papa MC Rodias azalaki wana na mama nono en tout cas na famille nyonso bazalaki wana na pesi bango ba merci ebele fête eleki kitoko musique a bien nyonso wana vraiment coup de chapeau na ba DJ na biso bango ba vandisa une musique toza na mi à cause toza na vie cool la boss donc non naza vraiment ti sikoyo naza nanuka na choc wana ekita malema en tout cas nzamba pambola bino awa basusu nini